programme toza kosela. Soki mawa na ngai bakosila te, libota lino nayaka kobikisa, kino lelo lijali kondimela te, likangamise na misala ya mabe, mibeko misala bolingo libwaki, kotyola kofinga ngai litiki te, bozoba ya mwindo ekosila te. Bakongo ya mboka ya Angola, ya Brazzaville, ya Gabon, ya RDC bakomi awa. Fleur oyo eza elembo ya kolakisa ete toza nsima na yo. Kaka ndenge tolobaki, toza ya kotelema. Kaka ndenge opesi programme, toza kosela. Biso makolo esi ekomaki na Angola, toza kozela yo okoma. Kaka ndenge olobi na biso ete mikolo misato mine oyo programme nyonso ekokangama, yango nde biso tokozela mpe tokopesa ordre na bilima nyonso ya Afrique, ya ba pays oyo nyonso misato, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Angola, po ete totombwama biso na yo elongo, tokende etumba oyo ya Afrique. Nzambe na bakoko basimba yo makasi, bapesa yo ngolu esengeli. Ata olali oza kolamuka, yeba ke toza na yo elongo. Kimbanguisme oye! Bokoko ekendaka na bilembo ya ba mama, ba mama nde bakopesa gembe wana. Makasi na biso yango wana. Voilà, nous venions de suivre là la remise du bouquet de fleurs par la délégation des chefs coutumiers, comme nous le savons. Et puis, la soirée de 5 mois, Papa Joseph Bouniagué, la compte m'avait dit que lors du voyage de Kolomimi, avec Papa Simon Guimond Kiangani, ce sont les chefs coutumiers qui vont précéder. Donc ils iront d'abord à Kolomimi avant que Papa n'aille. Comme nous le savons bien, le chef Fumudifima était à Kolomimi dernièrement, quand Papa était à Congo Brazzaville. Il a traversé avec Nkembo likolo ose boboto na ye na bato atya bilembo na ye po asepelisa bango. Nzambe afandi na bato likambo ya kokamwa ete asilisa bokonzi ya Satana ose tala ntina Nzambe amimonisi polele. Centenaire 100 ans bokana po ate bosenga kimia na tata Nzambe akosaka mpe akosalisa bino. Nkembo likolo ose boboto na ye na bato atya bilembo na ye po asepelisa bango. Nzambe afandi na bato likambo ya kokamwa ete asilisa bokonzi ya Satana ose tala ntina Nzambe amimonisi polele. Aye kofanda na nzoto ya moto, moto ayebi te kote akokisa bilakalaka na Israela. Bangunia na ye bakwei kasi alongi mokili, afandi na kamba simoki bangukiangani. Nani alongesa mbiselo ya bowumbu? Nani azwa libanda na Kongo mpe na Afrika? Nani akosilisa pasi ya lokosolino? Lelo aye kofanda na biso elongo. Tala ntina Nzambe amimonisi polele. Aye kofanda na nzoto moto, moto ayebi te po ete akokisa bilakalaka na Israela. Bangunia na ye bakwei kasi alongi mokili, afandi na nkamba simoki bangukiangani. Centenaire Centenaire Mikoleko ya bokoyeba nani aza na bosolo. Bomekano ya mangombe ekosalema na miso ya bato. Okoyeba soki ngaki mbangu nazali nani. Nani alongesa mbiselo ya bowumbu? Nani azwa lipanda na Kongo mpe na Afrika? Nani akosilisa pasi ya lokosolito? Lelo aye kovanda na biso elongo. Tala ntina Nzambe amimonisi polele. Aye kofanda na nzoto ya moto, moto ayebi te po ete akokisa bilakalaka na Israela. Bangunia na ye bakwei kasi alongi mokili, afandi na nkamba simoki bangukiangani. Moindo ozwi libula ya bokonzi na Nzambe. Tala simoki mbangu ye nde Nzambe na yo. Moindo Okosepela, okosepela na mibokama ya lingomba. Okosepela, okosepela, okosepela. Etumu na biso esili. Okosepela, Batata bamama sepela oye Centenaire oye. Okosepela, okosepela na mibokama ya lingomba. Okosepela, okosepela, okosepela. Okosepela, okosepela na mibokama ya lingomba. Okosepela, okosepela, okosepela. Moindo ozwi libula ya bokonzi na Nzambe. Tala simoki mbangu ye nde Nzambe na yo. Moindo Okosepela, okosepela na mibokama ya lingomba. Okosepela, okosepela, Ofandi na Nzambe Tata, ofandi na Nzambe Mwana, ofandi na Molimo Santu ye mokokisa bilaka vandi na nkamba, na nkamba. Enfin tika tobongisa kaka fête na biso le 6 avril tokotala soko likambo nini ekosalama après tokokani. Nkembo Il faut tokata nyoka wana. Ose boboto na ye na bato atya bilembo na ye po asepelisa bango. Nzambe afandi na bato likambo ya kokamwa ete asilisa bokonzi ya Satana ose tala ntina Nzambe Amimonisi polele. Mobateli ya bomoi nango jali wapi? Yo nde mobundi ya bitumba ya molili. Ekimelo na ngai ejali epai na yo. Tata limbisa, najali mwana. Mobateli ya bomoi nango jali wapi? Yo nde mobundi ya bitumba ya molili. Ekimelo na ngai ejali epai na yo. Tata limbisa, najali mwana. Kasi ngai nayebiki mbangu ozali na bomoi okokufisa soni na bangunya na nga. Kasi ngai nayebiki mbangu ozali na bomoi okokufisa soni na bangunya na nga. Kasi ngai nayebiki mbangu ozali na bomoi okokufisa soni na bangunya na nga. Kasi ngai nayebiki mbangu ozali na bomoi okokufisa soni na bangunya na nga. Baninga etikali moke, tata Nzambe akotinda biso mwana wa ye. Na yango tosokola mitema na biso, Nkolo Yesu akomi penepene na biso. Baninga etikali moke, tata Nzambe akotinda biso mwana wa ye. Na yango tosokola mitema na biso, Nkolo Yesu akomi penepene na biso. Baninga etikali moke, tata Nzambe akotinda biso mwana wa ye. Na yango tosokola mitema na biso, biso mwana wa ye. Na yango tosokola mitema na biso, Nkolo Yesu akomi penepene na biso. Baninga etikali moke, Tata Nzambe akotinda biso mwana wa ye. Na yango tosokola mitema na biso, Nkolo Yesu akomi penepene na biso. Toyembela Noele, oh Noele, mokonzi akokita aose. Tokumisa Noele, oh Noele, mokonzi akokita aose. Tosanjola. Boboto na bakongole kati na stade na biso de martyr na mokolo ya 30 juin, tozobeta maboko ya kotondo Nzambe mpo na lipanda apesa biso mpe na nyonso tokovivre ya bolamu. Nalobi kikelekele ebeta, tolingi toyoka kikelekele. Mangomba na biso nyonso esika moko mpo kaka na bolamu na mboka. Boye toyambi bandeko na biso Église ya Jésus-Christ par son serviteur le prophète Simon Kimbangu bazokota. Boye tozopesa mpe bayike na tribune oyo ya liboso, basusu na tribune d'honneur. Tokoki kobetela bakambi na biso maboko makasi. Merci. Toza na esengo makasi mpo lelo ezali mokolo oyo mokili na biso ebimaki na bowumbu. Bakoko na biso bazalaki komona mpasi, bazalaki bawumbu, bozosalela bamindele. Me mokolo ya le 30 juin 1960 nde tozwaki independance ya mokili na biso. Yango epesi biso nzela tokóma libre, tosalaka makambo ndenge tolingi mpo eza mokili na biso moko, toza independant, tozodependre na motu te, toza très independant. Yango wana tozosepela, toye mpo ete tokoka kokumisa Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu, mpo ye nde moto asalaki ete tokoka kozwa independance. Ni tete ye mbele biso toza lelo independant te, mpo ye moto abetaki tolo na ntango wana ete motu mwindu akokoma mundele, mundele akokoma motu mwindu. Baposte nyonso bamindele baza kosalela, bino moko bato mwindu bokotambusa yango. Yango lelo mpe ese réalise mpo na koloba ete moto azali mokonzi ya independance na biso, oyo azali initiateur ya independance ezali Papa Simon Kimbangu. Na maye manso asalaki na komba na ye asalaki, lelo tozwi independant. Yango tozosepela mokolo mwa lelo, mokili mobimba toyebi ete ezali mokolo na biso na RDC mobimba. Merci. Merci beaucoup. Je crois pour la Congolais nyonso eza ya kokamwa te. Lelo tozo fêter 63e anniversaire ya indépendance ya République démocratique du Congo. Esengo na biso eza monene pamba te tozalaka na bowumbu na kala. Mais depuis le 30 juin 1960 bowumbu wana elongwaki. Et tant que Kimbanguiste mpo na biso indépendance eza eloko ya kokamwa te mpo Papa Simon Kimbangu ye moko alobango depuis 1921 ke mwindo akokoma mondele. Yango nde esalemaki. Esengo na biso nde yango wana, ntina ena nde totosi loloba mokonzi ya bula alobaki biso banso toya na stade de Martyrs mpo na kosepela mpe kokanisa mokolo yango mpo na koremettre mpe République démocratique du Congo na maboko, pamba te toyebi maye ebele toza na yango etungisi biso. Yango toye kosambela Nzambe, kosenga bolimbisi, Kosenga kimia na ba parti nyonso ya mboka oyo eza touché na bamobondo na bayo nyonso bazotungisa Congo. Lokola ye moko mokonzi ya bula atindi biso seka aza na biso elongo, tala respect ya kotosa mokonzi yango nde tokutami mokolo mwa lelo awa na kati ya stade des Martyrs. Swalenge Bernard aleka na kopambola na maloba mboka, apambola mokonzi ya mboka, apambola communauté nyonso ya ba gouvernants to bakambi ya mboka. Toye kozwa maloba mpe kopresente mokonzi na biso ya Eminence Papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo azali na ntango oyo na Nkamba Yelusalemi ya sika. Nde intervention mboka Kimbangu amonela pasi kobeta ngo na mpiko nyonso, mpe na nsima tokobondela. Yambo topesi felicitation mpe merci na baorganisateur ya manifestation oyo ya koya kosangisa biso ebele na Stade des Martyrs mpo na kofete 63e anniversaire ya lipanda ya mokili na biso, kopesa yango caractère solennel. Donc ezali likambo ya esengo mpo ete bowumbu ezali likambo ya kitoko te. Bakoko na biso babetamaki lokola banyama mpe babengamaki macaques. Yango na 1921, ezalaki na mutu moko na kombo ya Kimbangu. Awa mutu moko te na 21 mutu muindu ako kotelema aloba liboso ya mundele, po ete mundele ata moko ako ako ko maitriser ba milliers ya ba congolais pe bafandi kimia. Mais tata Simon Kimbangu atelemaki pe alobaki ete muindo akokoma mondele pe mondele akokoma moto muindo na poso te mais na ba fonctions, po ete na tango wana ezalaki banda na presidence kino na suka ezalaki mindele na mindele. Yango ba congolais Ko temoigner reconnaissance epai ya tata Simon Kimbangu ezali acte ya lipamboli, mais ko meconnaitre ye ezali ingratitude pe soit ignorance ou bien likambo mosusu. Yango tozali ko feliciter mokonzi ya mboka papa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo awa a reconnaitre combat ya tata Simon Kimbangu Na kopona mokolo ya le 6 avril ya ebandeli ya mosala na ye, ko declarer yango ferie chome mpe paye na etandi mobimba ya Congo ezali acte monene ya reconnaissance. Yango banda na mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe ba kimbanguiste nyonso à travers le monde, tozali très très reconnaissant epai ya mokonzi ya mboka mpo Papa Simon Kimbangu ye moto eveillaki conscience ya bato mwindo. Il faut to reconnaître yango. Yango bakangaki ye mpe basambisaki ye na conseil de guerre ya Thysville le 3 octobre 1921, innocent civil, mais basambisi ye na conseil de guerre alors qu'azalaki na avocat te. Mpo na yo congolais na nga congolais, yango batindaki ye na Lubumbashi, asalaki 30 ans ya prison nyonso esika wana. Donc batata ba mama, mokolo mwa lelo ezali monene mpo na biso ba congolais et père des independances africaines ye wana tata Simon Kimbangu. Ko reconnaître ye ezali acte ya reconnaissance, koloba contre ye ezali ingratitude notoire. Lokola mokonzi ya mboka azali ko reconnaître ye, esengeli biso nionso ba congolais to reconnaître sacrifice ya papa Simon Kimbangu. Yango tokolanda na nzela ya Faki, cantique inspire oyo ewuti likolo elobi ete Congo mboka Kimbangu amonelaki pasi. Faki à vous. yo ya Congo, totondisami na esengo na mokolo mwa lelo ya koya kofete ensemble awa na Stade des Martyrs 63e anniversaire ya independance ya mokili na biso. Ya solo, ndenge tosili koloba, père ya b'independance africaine, yo tata Simon Kimbangu nde olobaki na ba Belges ete mwindo akokoma mondele, mondele akokoma mwindo, na poso te kasi na misala, bokozonga na mikili na bino, bana Congo, bana Afrika, bana mboka. Bango moko bakotambwisa mikili na bango. E mpo na biso Congo, le 30 juin 1960 nde prophetie na yo ekokisamaki. Tozali na esengo yango toye kopesa lokumu na yo Nzambe na likambo monene osala mpo na biso Congo. Kasi banda tango wana ti lelo, bitumba na bitumba. Ba mindele bazali kokosela biso songi songi na bakonzi, na armee, na la police, na ba services nionso mpo ete tobunda Congo ezonga kaka sima. Yango na mbula oyo ya 2023, tosengi na yo Nzambe na biso mpe Nzambe ya bakoko na biso Tata Simon Kimbangu, yokela biso mawa, yokela biso mawa, yokela biso mawa, mpo ete elaka bopesa mpe bobongisa mpo na Congo ekokisama mpe esalema. Bosomi ya solo tozwa yango politique, tozali kozela bosomi ya molimo, independance spirituelle. Bobongisa mitema ya biso bana Congo, bobimisa b'infiltres nionso, botondisa biso na bolingo ya Congo mpe tolinga bakonzi na biso. Mwana na yo, moponami na yo, Tata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a reconnaitre combat na yo le 6 avril, akomisi yango na rdc ferie chome mpe paye. Ezali acte monene ya reconnaissance mpe ya conscience africaine. Yango bobatela ye, bobatela libota, bobatela bakonzi nionso ya Congo, ya armee, ya la police, ya ba services nionso mpe bobatela population congolaise mobimba. Bopesa biso kimia, bosilisela biso bitumba kuna na Est, bosilisela biso ba phenomènes ya enlèvement, maye nionso tozali komona mpasi na Congo, bobongisela biso mpo bana Congo basepela. Mpasi bino ba pères independance bomonaki ekende pamba te, mpo ete Congo ezali mboka ya mapamboli, mboka ya elaka ya yo Nzambe. Afrique mobimba etie elikya na Congo. Yo olobi ete manso makobanda na Congo, ye ekokende na Afrique mpe na mokili mobimba. Tango ekoki, tika ete obongisa mpo ete kimia ya libela ekota na Congo, boyokani ekota, biso nionso tozala lokola bana ya tata moko, ya mama moko. Tika ete mapamboli na yo esopanela biso. Pesa biso bobangi na yo, mpo ete yango nde ezali ebandeli ya mayele. Yamba losambo na biso na sakrifisi monene oyo basali ya Nzambe mpe bandimi baye kopesa mboka ya Congo na mokolo ya independance, mokolo mwa lelo le 30 juin 2023. Tika ete mapamboli ma Nkolo na biso Yezu Klisto, bolingo bwa Tata Nzambe mpe lisungi lya Molimo Santu ewumela libela kati na mboka oyo ya Congo, na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Et dans toutes ses dimensions, afin que l'équilibre, la stabilité, la paix durable au travers des hommes et femmes à qui tu as donné cette capacité, nos forces armées, et tous ceux qui sont revêtus de cette capacité, afin que ta gloire se manifeste. Nous voulons secouer ton trône avec un langage que nos frères ne connaissent pas, afin que ta gloire descende. Bakuitamba, Wileza Mushina, Bakuitamba, Wileza Wabukomo, Bakuitamba, Wileza Wabingeregere, Bakuitamba, Wileza Wingiranga, Bakuitamba, Wileza Waburu. Que tes attributs incommunicables fassent descendre une puissance maintenant dans cette concentration afin que la nouvelle gloire qui a été prophétisée, qui a été déclarée, devienne une réalité. Là où le monde attendait toujours l'échec, là où le monde attendait la déstabilisation. Prophète honoré prie. Père, dans le nom puissant de Jésus, nous voulons nous recommander à ta grâce ce jour, parce que nous savons, ô Dieu, que sans toi, nous ne pouvons rien faire. La Bible dit qu'avec Dieu, nous ferons des exploits. Et Il a toujours la victoire de son côté. C'est ce Dieu puissant que nous invoquons aujourd'hui. Mais nous avons que l'Éternel est armée, celui qui a tout donné à ce pays, il a fait que les familles de notre pays, et c'est lui que nous acclamons, puisqu'il est le roi des rois, et nous croyons et nous ferons ces choses s'accomplir. Amen. Et Papa Simon Kimbangu a milité pour l'indépendance de la RDC et de l'Afrique en général. C'est lui qui a déclaré l'homme blanc deviendra noir, noir deviendra blanc. Et raison pour laquelle il a subi 30 ans de prison à Lubumbashi, dans une cellule de 120 mètres sur 80. Donc ce n'est pas une moindre affaire. Et nous, en tant que Kimbanguistes, l'affaire du Congo, l'affaire de l'indépendance nous appartient. Raison pour laquelle, sur instruction de son éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, nous sommes venus nombreux ici au stade des Martyrs pour célébrer le 63e anniversaire de l'indépendance de notre pays. Merci beaucoup. Comment vous appelez? Je me nomme Révérend Surbain Swaleng Bernard, représentant provincial de l'église kimbanguiste dans la ville-province de Kinshasa. Merci bien. Kati sikongo. Longwa liboso foto. Ataki bango mpe bazali na Moindo abika. Mama Mwilu Konyokwama ya mokili yo ndimaka yango, kobatela lingombo yo yo ndimaka yango, na pasi kosuwa mino po moindo abika. Mama Mwilu, mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Solo lelo toza le 31. Yo nde Kobalandi ndenge kombo boza na yo komona na ye wana. minoko na biso. Mama général ye wana oyo atalisaka elongi ya mama Mwilu na mokili mobimba ye wana. Tika topesa mama Ntilulu, mama révérende Ntilulu Ntampa mbote na kombo misato ya bule, na kombo ya tata, ya mwana, molio mosantu. Mama yeyokaka ntwara. Ya tata, mwana mpe tata molimo santo na se ya nzete ye. Mama Mwilo ye na, na tribune ye. Mama Mwilo ye, mama Mwilo ye, mama Mwilo ye. Lelo toza ebele, tozalaka na esengo, toye epai ya mama solution, mama mobokoli oyo azobokola biso kino lelo, ntango nyonso na ba heure nyonso mama azali kobokola biso. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata se Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Walembizola kaka e kaka yani kaka yani kaka yani kaka e. Na kombo ya tata, mwana mpe tata molimo santo, toyoki matei malamu, toyoki mama ndenge ateyi biso, abeti sete malamu na bolingo, toyoki mpe mama évangéliste ndenge apesi biso na lisese ya yuyu. Mingi toza awa, toza na bayuyu na biso, totambolaka nango, tolata na banzoto lokola bilamba. Tata wana soki ayokaki mokonzi ya mboka nde babomaki ye te, kasi ayokaki mokonzi ya mboka te, lokola azalaki na bizaleli na ye, amesanaka na ye na mabe yango, na mabe na ye yango wana ebomaki ye. Mama moteyi ateyi biso malamu na bolingo yango tata Nzambe atindelaki biso Nkolo Yesu. Nkolo Yesu aya asali, Nkolo Yesu bapesi ye pasi mawa na solo amemaki na mokili, bapesi Nkolo Yesu pasi. Nkolo Yesu akufi liwa ya soni na ekuluzu, ekotisa nzube basete. Tala susi ya Nkolo Yesu. Kasi Nkolo Yesu lokola azalaki na bolingo na biso ya bato, akei asengeli biso mosungi, alobi malamu Molimo Santo akende. Molimo Santo aye na bolingo na ye, ateyi, topesi ye pasi, topesi ye mawa, akangami, batie na tono, basude, babwaki, batie bisika esengeli te, bakende na Lubumbashi, bapesi ye pasi ya makasi oyo tata aza nango kino lelo. Solo amemaki na mokili, bapesaki tata pasi. Bapapa bateyi biso, mama Mula ateyi, akei na bolingo, mama Mula atikeli biso lisusu bapapa bango misato. Bapapa bateyi biso, topesi kaka pasi, topesi mawa mpo toza na bayuyu na biso oyo biso tolata na banzoto. Bapapa bake babi te, tokotika te, fo tata zonga lisusu. Tata ye oyo alataki bubu, lelo alateli biso costume, azali koteya biso, azali kolakisa biso ya minene ke soki totali eske tozali koyokela tata Molimo Santo na bolingo na bango misato. Bake balobi te, tata malamu lokola yo oza biso toke, yo tikala kosilisa makambo nyonso. Tata asilisi, tata azotelema, azoloba, azoteya, ata lelo alobi te, abimi te na ntongo, abimi te na poko, kobima koloba, ata abimi te lobi nanga koloba, azoloba ntango nyonso, azoteya po ete totika mabe, tosala malamu. Ndenge mama secrétaire alobi liboso, tozokende ezali koyinda, ye nde moto azomona, biso tozomona te. Eloko eza na nsima mokongo na ngai, ngai nazomona yango te, mutu nde moto akomona. Mama général te, eloko eza na nsima mokongo, ngai nazomona te, Nzambe azomona. Ezwa lobi yango azokoteya ngai na yo, totika mabe, tolongola nyonso ya mabe. Mokonzi ya mboka ateyaki, abengi Abengisi bango nyonso, Boboma bibwele nyonso, biso nde bato tobimisa biloko, tokende kobombama na zamba. Bake. Kasi ye lokola amesanaki na mabe na ye, alobi, Eloko oyo ezulaka ngai banyama, epesaka ngai elengi, epesaka ngai kolia, nakobome te. Alobi, Ye nde moto abomelaka ngai bambisi. Ngai mama generali, likasa oyo, soki natie yango te, nakokoloba te, nakoki kotika yango te, fo nazala na yango, mpo yango nde motu eza confiance na ngai. Napesaka confiance na ngai makasi na likasa na ngai. Likasa wana, mokolo Nzambe akoboma ngai na likasa, tokela yango nzela moko, likasa ekotikala te. Nga kindoki na nga ee na nakotika te nakosalela yango mpo ete na mesana nango. Bomesano na eloko ya mabe tomesana na eloko ya malamu ndenge tata Simon Kimbangu azoteya biso. Tata wana amesanaki na eloko ya mabe ya mbwa na ye, bomesani na ye ya mabe ebomi libota mobimba. Nge mpe mabe na ngai eye koboma libota na ngai mobimba mpo ngai naza bomesani na misala mabe. Tozo ya pa maman mwilu naza na mabe na nga naza na ekobo na nga naza na bougie na nga naza na singa na nga na kanga na luketo singa oyo ebatelaka ngai kasi obosani ete tata molimo santo moto abatelaka maman mwilu molobeli tobosani tozui mibeko ya nzambe tozongisi sima tozui ya biso totie na nzoto tozokotisa na kati ya lingomba ya yawe Ye moko kolo lingomba alobi, Ee, naye kobakisa te, naye kolongola te, kasi naye nde kokokisa. Tata ye kokokisa. Ngai Youyou, nazwi oyo ya ngai, nakotisi na lingomba bato ya Tata Molimo Santo. Est-ce que Tata akosepela na ngai? Ata nake napesi mbote, Tata asekisi ngai, atuni ngai, est-ce que Tata asepelaka na ngai na kati ya motema? Azotala ezaleli na ngai ezali malamu te. Azotala etamboli na ngai ezali malamu te. Ata na Mbote ata na beli nake apesi ngai mayi est ce que tata asepelaka na ngai? Mokonzi ya mboka asepelaki na tata wana te po tango bazongaki batali bango nionso bakoki famille mosusu ezangi aah mabe na ye mutu ebomaki ye tata alobi liwa ezo ya makasi alobi esika tozo kokende ezali koyinda biso moko totala tala mokili ndenge eningani. Ba kuluna ba banda ko bima kaka na butu sikoyo kuluna akomi na moyi azo banga te azo kata enlevement ekomi ti na moyi eboso ezalaki na butu sikoyo ekomi ti na moyi wana nionso ezali nini kanda ya tata nzambe yango nzambe alobi totika mabe tosala malamu bomipesa na musala maloba ya tata molimo santu Est-ce que ngai na yo nazo salela musala tata Simon Kimbangu Kiangani ndenge nini? Nazo salela musala ne na position nini? Asali mabe nakokaka koteyi ye te po soki nateyi ye tokolia te na ndako. Ozo bebisa mwana. Abimi akoya na liputa. Ata mwana azo sala mabe ozo tika mwana wana na mabe akende. Lelo soki alingi atinda alingi atinda. Bato bakende koteya, ba mama na biso babandi kopusana, akotinda nde biso toza makasi tokende kopanza sango ya tata Simon Kimbangu, tokende kopanza sango ya mama Mwilu, tango tokangami na ba youyou. Lelo mokolo tozobongisa po ete totindela Nkolo Yesu, po ete biso tomelaki na biso ba jus na biso, tomelaki totondaki banda le premier mai kino lelo le 31 mai. Napesi Nkolo Yesu nini? Tolobaki date yango avant tokende le 27, tobanda dejà ko lancer le 31 mai, toza na bolesi nkamba. Toyebaki ete biso soki to fete tosilisi, toke kotikela mwana Nzambe abotami biloko. Banda tozwaki yango un mois wana, est ce que ngai penza mutu nayokaki liloba oyo, naye kaka maboko pamba? Namemeli ye nini? Namemeli ye eloko te. Na tango wana, bamemaki ba or, biloko nyonso, bake bakumbameli ye. Biso toza na bawola te, toza na or te. Tomemi nde madesu, loso, espaghetti, huile, po ete tata alesa bapaya. Tata biloko yango oyo, oyo bana ya Kisasa bapesi, oyo ba province bapesi, oyo bato ya poto batindi. Namemi nini? Ngai namemi nini? Yo omemi nini? Kasi soki tokangami kaka na mabe oyo biso tomesana na yango, toyeba liwa ezoyela biso. Kasi soki totiki mabe na biso, Yawe akolongisa biso. Mabondeli balobi yango malamu na ndako ya mutu te. Toyokaka ntango bazali koteya biso, lingomba mpe azali koloba, Beko na ndako ya Ata Tata Molimo Santu alobaka yango, Beko na ndako ya mutu te. Kasi mingi tokokotaka na bandako, na babeko na bandako ya bato. Tosala ndenge Tata alingeli. defile ya biloko tobongisa mpo ete biloko na ye ekende nsinsani mpe ekezala mpo yango ekesunga biso na nsima ekesunga biso na transport oyo ekende kotika biloko totosa mwa moke tozalaki na yango tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata ni mosanto amen Mama moye, mama mwilo ye. O baye te bayoki mama mayuyu. Ah, tika totondo mama mokonzi apesi biso na mokolo mwa lelo na kombo ya tata mwana molio mosantu na kombo ya tata ya mwana molio mosantu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santo, batela libota. Totelema, totelema, totelema. Mokili mobimba miso na bango matali na Yelusalemi, esika yo Nzambe wa banzambe ofandi elombe elombe na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mososo ete ija ezali na yo, pesa kimia na mabota maso majali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Pesa kimia na mikili miso ezali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Loba mongongo na yo tata, loba mongongo na yo, mindele bayindo bajali kozela liloba na yo. Mokili mozali konguluma mayele mabato masili ebangu kyangani olingisi mokili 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 mozali konguluma mayele mabato masili ebangu kyangani olingisi mokili mokili ozali Nzambe mokili ozali Nzambe ozali Nzambe mokili ozali Nzambe mokili ozali Nzambe mokili ozali Nzambe. Solo mokili oyo ezali ya yo Kimbangu, solo mokili ezali ya yo Kimbangu, lakisa solo ete yo ozali Nzambe, ozali Nzambe, yo nde ozali mokonzi bakonzi evangeli fesuka tokufisa yo solo yo fondisa lokumu toyembela yo ozali Nzambe tokufisa yo solo yo fondisa lokumu toyembela yo. ntina moyinaki yo Tata Kimbangu likambo nini ya mabe osalaki yo mokili oyo po ete moyina yo bongo yebaki ete na yo moto moindo akoki kozwa lobiko ya seko neti na moyinaki yo. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi moto monene. Kasi lelo solo emonani, akomi kovanda na esika ya bato minene. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi moto monene. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi kosala makamwisi. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi moto monene. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi kosala ya bato minene. Kasi lelo solo emonani, moyindo akomi moto monene. Kasi lelo solo emonani, akomi kovanda na esika ya bato minene. Kimia e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. Kimia e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. Bosomi e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. Bosomi e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. Lokumu e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. Lokumu e, ya moto moyindo, Kimbangu asili kopesa yango. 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 Ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. Ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. Bosomi e, ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. Bosomi e, ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. Lokumu e, ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. Lokumu e, ya moto mwindo, Kimbangu asili kopesa yango. iko enzapanga kwanda yena tonge oseyemo. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mungu, Bwana Yesu Kristu, Baba Simon Kimbangu Kiangani, Roho Mtakatifu. Fika kipindi ya kuomba juu ya matatizo, magonjwa, shida aina na aina inatusumbua. Kwa hiyo Baba, tunakuomba utuhurumie makosa yetu, kwani usikie maombi yetu, utuletee jibu inastahili. Inye memba kambo yetu bakulukula, lakini leo tunalukula. Bamingi balistahili bakwiye leo kunyumba ya Mungu, lakini hakuna gisi, kwani magonjwa nabasumbua. Sema saa yote mwili nye inagonjweka haiwezi kutumikia. Papa, aina na aina inatusumbua Baba. Angalia Este, angalia Grand Bandundu, angalia Kinshasa papa. Sema msemo yako, kwani shida ile iishe. Simame tuyue namuna ya kutumikia Baba, usituache kwa sie binye hatuwezi, efu inatuzulu Baba. Uona tuomba kama tuyenge Yerusalemu ya sasa kati ya ukosefu papa, leo milele kwa milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ngezulu seivovanga watu wa Nzambi sebekotangele. Tobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Molimo Santu, Nzambe Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokolo monene, mokolo ya yenga, dimanche, biso bana na yo toye Papa. Na mokolo yango opesa biso programme mpona boyambi bana, nde tokomi na programme yango. Tata na mama baleki mpona bopamboli ya bana. Papa, yo moko ya kosala mosala yango, biso tozala kaka simple instrument. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Yoka liloba lya Tata Nzambe, o Israele. Yawe Nzambe na biso azali mokonzi moko. Okolinga Yawe Nzambe na yo na motema na yo moko, molimo na yo mobimba mpe na makanisi. Tika ete malako maye ngai nakolaka motema na yo, na ntina ete oyebisa mango na bana ba yo mpe osalela mango na ntango yo ofandi na kati na ndako, na ntango bozali na mobembo. Aloba ete, Bokeba ete botyola moko kati na bana mike te, pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotalaka elongi ya Tata na ngai ntango inso. Tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai, akoyangela ngai. Bamonaka bongo asilikaka, aloba na bango ete, Botika bana mike baya mboka na ngai, bopekisa bango te, pamba te bokonzi ya likolo ezali mpo na bato bazali na lolenge na bango. Mpo nani akoyamba mokonzi ya likolo? Bango na maboko, apambola bango. Liboso ya Tata Nzambe, mpo na kopesa mwana na oyo na Tata Nzambe mpe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na tata mpe mama mpo na likabo euti na Tata Nzambe. Tika babokola malamu mwana oyo, balakisa ye makambo ya kobikisa molimo na ye mpe batinda ye ntango inso epai ya Nkolo ya biso Yesu Klisto, oyo azali ndeko monene ya bana. Na nkombo ya lingomba ya Nkolo na biso Yesu Klisto, nazali kotuna bino mibale liboso ya Tata Nzambe, bondimi ete mwana na bino azali likabo euti na Tata Nzambe mpe bokobokola ye nkati ya bolingo ya Tata Nzambe uta bomwana na ye? Bondimi bongo? Na nguya na Tata Nzambe mpe Molimo Santu. Bokokokilisela mwana kaka na nzela ya Nkolo mpe bokobongisa bizaleli na bino nyonso na ndako na bino, na makambo na bino manso ete mwana azala na etamboli elamu kati na Nkolo ya biso Yesu Klisto. Bondimi bongo? Ee Tata, bodimbu batomene, nayambi lingomba lya Tata ya Nkolo na biso Yesu Klisto, oyo azali mobateli malamu na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tika Yawe apambola yo mpe abatela yo. Tika Yawe amonisa yo elongi na ye mpe apesa yo ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai ya yo mpe apesa yo kimia. Tobondela. Tata Nzambe na likolo, Tata na biso banso, totondi yo mpo na likabo opesi na bana na yo oyo. Sunga bango babokola mwana oyo na botosi mpe na bolingo na yo. Pambola bango na bandako na, na ndako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango mpe bayebisa ezaleli elamu ya likolo na biso Yesu Klisto oyo mwana akoki kolanda awa na se. Tata Nzambe, yokela biso na ntina ya mwana oyo. Sunga ye na mabe nyonso ya mokili. Batela ye mpe yo moko mpenza yebisa ye na bolingo bwa bwa yo mpe kobikisa na kati na Nkolo na biso Yesu Klisto, Mwana na yo na bolingo. Bongisela ye esika awa na nse mpe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tika mapamboli na Nkolo na biso Yesu Klisto mpe bolingo na Tata Nzambe, bosungi bwa Molimo Mosantu ezala na bino wuta lelo kino lobiko na lobiko, na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Mpe kanisi na oyo apesi te, pamba te mikolo ezali koya, akozanga mpe te kobonzela yo. Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mpona bandeko bayaki nsima, mateyi na biso ezalaki na Psaume. Lecture na biso ya yambo ezalaki na Psaume 103 verset 1 à 10. Psaume 103 verset 1 à 10. Tosote na 17e verset kino 22. 17e verset kino 22. Deuxième lecture ezalaki na Deutéronome mpo na mibeko. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Deutéronome 5 1 à 21. Nde sikoyo tokotanga na 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 2 verset 9 à 10. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kasi bino bozali ekolo oyo Nzambe apona, bozali lisanga ya banganga Nzambe ya Mokonzi monene, bozali ekolo ya bosantu oyo Nzambe akomisa ya ye mpenza, mpo bosakolaka sango ya misala na ye ya minene. Ye moto abengi bino mpo bolongwa na molili mpe bomona moi ya ye ya kokamwa. Liboso bozalaki ekolo na ye te, kasi sikoyo bokomi ekolo ya Nzambe. Liboso Nzambe azalaki koyokela bino mawa te, kasi sikoyo ayokeli bino mawa. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tobondela. Papa, totondi yo, tokumisi yo na ndenge okomisi biso mokolo mwa lelo. Ngonga ekoki mpo ete olesa biso. Boponami ezali na ngai, mwana na yo, mowumbu na yo. Tika ete osala na nzoto na ngai, ngai nazala instrument na yo. Litomba okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo, Molimo Santu azali reconnaissant malgré bapasi, mais akumisi Nzambe. Aza reconnaissant que vie na ye mobimba Nzambe moto abateli ye, Nzambe moto asungi ye. Biso mpe tozalaka bongo, tondima Nzambe kaka te na ntango ya bisengo. Soki tozwi mpasi, tobosani. Tozala reconnaissant. Contraire ya reconnaissance ezali ingratitude. Atindaki biso nzembo tondele ungi na bela ngeye kaka insadisi tondele bungi na vimpi ba circonstance nyonso tout kumisa Nzambe. Mingi tozali ntango Nzambe afongolele mapamboli, ah, osepeli. Mais soki pasi ekoti, ah, Nzambe omettre ye de côté te, bongo te. David awa apesi biso leçon ete tozala reconnaissant, tokumisaka Nzambe na moment ya pasi to na moment ya bisengo. Kuna toleki. Tokei na loyemba na mibeko, totangili yango na mokanda ya Deuteronome. Kuna elingi koloba nini? Revision ya mibeko. C'est-à-dire na Exode batangelaki bango mbala liboso. Sikoyo balingi bakota na terre promise, barevise mibeko mpo ete elamusa bango. Mibeko, mibeko. Lelo tokokende mosika te, ba fondation te, mibeko. Papa Mfumu Alonga azalaki koloba na biso boye na ntina ya mibeko: mokati mbila oyo akwei na ntongo apesi mayele na bakoya na pokwa to na midi. Le tireur de vin qui tombe le matin donne précaution à celui du midi ou du soir. Na yango, na mibeko, Bible apesi biso résumé. Totanga na Hébreu. Hébreu chapitre 3, verset 16 à 19. Mpo na mibeko. Makambo misato oyo bana Israele bazalaki kosala. Lobi bakosenga bolimbisi, lobi bazongeli yango, bakosenga bolimbisi, bazongeli yango. Yango wana alobi ke mokate mbila kwei na tongo epesi mayele na baye bakoya nsima. Bible alobi nini awa? Question. Banani bayokaka maloba ya Nzambe mpe batombokelaki ye? Réponse. Ezali nde bato nyonso oyo Moïse abimisaki na Egypte. Question. Banani bayokisaki Nzambe kanda mbula 40 mobimba? Réponse. Ezali baoyo basalaki masumu mpe bakufaki na esobe. Question. Banani Nzambe akatelaki selaka ete bakokota te na esika na ngai ya kopema ata moke te? Réponse. Ezali nde baoyo baboyaki kotosa ye. Bana Israël bazalaki na murmure, révolte mpe désobéissance. Makambo misato wana Biso mpe eza na biso. Bango bakweyaka, bazalaki na reference te, mais biso reference bango. Mibeko totosa nyonso, toleki na mibeko. Totangi na David, pardon, na 1 Pierre 1 Pierre chapitre 2 verset 9 à 10. Bino bozali libota oyo na pona, bozala ya ngai, bozali ba mise à part, bozali libota na ngai, mokili mobimba ngai Nzambe nasali yango. Kasi nabengi bino bozala ya ngai. Nzambe atuti tolo mpo ete bosalaka misala mya ngai, boteyaka sango malamu mpo na ngai, manso tu bokosala mpo na ngai. Ba mise à part. Liboso bozalaki bato te, mais sikoyo bokomi bato. Papa Mfuma Longo azalaki koloba, tozalaki banani? Tozalaki bato te, sikoyo tokomi bato. Batata mpe bamama ya solo, surtout yo moto mwindu, mawa. Na epoque coloniale ya ba Belge, magasin mundele akokota, yo kokota te. Boucherie basala mwa fenetre moke, yo moto mwindu benga vendeur, okotisi liboko boye, o nalingi eloko boye, bapesi yo. Ba evolue, aza evolue, babenge evolue, mais tala ndenge baza konyokola ye. Bakati parti yo olingi, bambale baye na fenetre bapesi yo, okokota te na magasin na bango. Magasin mundele akota, yo okokota te. Président moko ya Afrique, na kotanga mboka te, na 1960 tozwi indépendance, akei na France, bayambi ye bien, makambo nyonso bien, mais na retour na ye, mbeto alalaki, matela alalaki, basani alelaki, batumbi nyonso, parce que nègre. Mois passé, toza kotala na télévision, joueur le Brésilien Vinicius, un grand dribbleur, buteur aussi, malgré son savoir-faire, ata o dribble biso, ata oti bi na Espagne, ozali kaka macaque. Balakisi photo, makako aza kolia bitabe, bazolata, omoni yo, balakisi ye.